awa toza pe boy papa. Awa toza la direction Sayo, précisément na avenue Luka, Congo Avenir et Développement. Oyo tozoko ba kaka ko sensibiliser peuple congolais na makambo etali coronavirus. Pote congolais nyons, congolaises nyons ayeba que c'est vrai que maladie wana ezali ezoboma pe monde mobimba. Mais le kola mokonzi mboka na biso fachi asenge na biso que tout se protéger pe tout protéger ba mususu. C'est pourquoi ba pesi biso ndingisa oto bengi ba geste barrière to yeba na kosala la biloko etali kashine ndenge bomoni tozana yango awa to finiki zolo munoko et bongo balobi lisusu to sokolaka maboko eri nyonso pe balobi na biso soki tozosolola toza à distance ya 1 mètre balobi na biso lisusu soki moto alingi kosola esengeli atia loboko boye mpona kokosola. Papa na kati ote vraiment est-ce que maladie vraiment na quartier na bino Sayo est-ce que besoin de mélange ou bien besoin comme on organise moi masano mo boy bon na quartier na biso Sayo taba oyo besoin de maté tozo savoir que maladie ezali sengeli bandima vraiment bako bazala ba tomate que tout monde na miso mais lokola monde mobimba. Merci beaucoup vraiment, merci papa pour avoir causé autant moulaïté na sepeli mingi donc vous allez vraiment na organisation moko ya malamu mingi bana Kinshasa awa tozali na quartier Sayo na commune Ngiringiri donc Asbel oyo toyoka ka bango mingi na sango yango to descendre sur terrain to mona si réellement pe que Asbel oyo bazali pe ko sensibiliser batou donc vraiment que sepeli mingi vraiment à la prochaine papa, merci beaucoup. Merci. Bonjour papa. Bonjour. Vraiment biso tozali Congo Avenir et Développement toye awa epai na yo toyebi soki tozali côté nini mais namoni ke ozosala mosala namoni déjà que non c'est comme chez atelier est-ce que ko équiper quand même ko yebisa biso komo na yo pe ko yebisa biso encore soki tozali wapi précisément pour bato pe bazali kolanda biso na monde mobimba ba yeba réellement tozali wapi. Bon atelier ezali na Sayo sur Kenge numéro 153 bis juste na coin ya Sayo et que comme oui awa tozbongisaka ba pareil ba foreuse mêleuse tronçonneuse scie circulaire ba biloko nyonso ya ba menuisier ba justeur ba salela. Vraiment ça c'est très bien vraiment na Monique vraiment que non vous avez une expérience ya makasi mais biso toyeli awa beaucoup plus pour na kolobela likambo ya maladie au coronavirus et ningisi monde mobimba ya mwana to yepe na télé na bino to ba si réellement ndenge ba kondi bazali koloba ke non to la taraba cache na biso pe to sokola ka maboko er nyonso tout est-ce que bino pe awa bozali ko respecter ba biloko wana? Oui bien sûr toza na cuve na biso ezali na kati wana na katine na biso ya sokola maboko tozali pe moninga cache na nga yango ezali na kingo soki tozali na bato ebele leur wana nde toti cache soki te toza biso moko de temps en temps il faut respirer parce que chaleur est mingi. Quant à dire coronavirus ezali réel to eza réalité oui coronavirus ezali parce que monde koki ko raconter lisolo ya lokuta te partout dans le monde baza kolobela yango et que na biso ba kolobela yango c'est vrai coronavirus ezali ba précaution ya kozwa période toza na confinement. C'est vrai, coronavirus ezali. Pour se protéger, il faut toujours la précaution. Baza kolobana biso, ko sokola maboko tango nyonso, ko solola, il faut tia masque na yo po basoyi et kende pa ya moninga te. Quartier na bino oyo. Est-ce que batu pe bazali ko respecter likambo ya ba conditions hygiéniques wana ou bien batu musu bazo saboter na bango? Non, bon moni na mboka nyonso elingi koloba te ke so balobi likambo ba tobenga bango bato ba comprenaka na retard bazangaka te même pe na quartier awa eza na bato mosusu baza ko comprendre yango na retard
balingi ko comprendre directement te mais majorité ya bato bazana bakash ne na bango bazana habitude au soirabo d'ailleurs député na biso provincial ya Ngiringiri atieli biso eloko moko ko soirabo na balabala kuna bato pe ba ko soirabo kuna association moko Congo Avenir et Développement na niveau ya Ngiringiri awa tozoka en plein nango ezoya ya makasi yo en tant que notable ya Ngiringiri Asbel wana ozomona yango ndenge nini? Non, namoni yango na ndenge ya positivité, hein. Les jeunes doivent se prendre en charge. C'est-à-dire, bana na biso, il faut pe baza na makanisi ya ko développer d'abord quartier na bango Sayo, ensuite commune na bango Ngiringiri. C'est-à-dire Asbel wana ezali eloko moko ya motuya. Na ko souhaiter que ba continuer na sens wana bazali ko kende basala makasi pour qu'un jour bango ba jeune va se prendre en charge ba ko joie responsabilité na bango parce que le développement on ne doit pas attendre de l'extérieur ni de quelqu'un d'autre. Loko les ana quartier na bango ba bandi na quartier na bango za kitoko mingi ba ko matisa on na niveau ya commune ba ko matisa on na niveau ya province ba ko matisa on peut na niveau ya pays. Là c'est une bonne chose parce que ceux qui ba makanisa ndengo na ba jeune ba bandi ko zoya un peu partout facilement prise en charge et kozala et ko permettre na autorité ya mboka ba venir bango en aide. Biso na période na biso to akakokola to akakomona ba ONG ba biloko quoi ba Asbel les alaki souvent subventionnés dans l'état. Na combo Asbel Congo Avenir et Développement et qui est toujours liboso. Merci beaucoup. À la prochaine. Mbote papa nangai. Awa tozali wa pepe combo na onani tozali précisément côté nini? Combo nangai monsieur Roger Ntumba Dominique. Awa tozana na kati ya commune ya Ngiringiri. Na quartier nini? Précisément na Sayo na Koya Kenge. Ok, vraiment merci. Donc tina toyeli awa pona kotuna oka mituna koyeba na niveau ya commune na bino et quartier na bino Sayo. Likambu ya maladi o awa bozali ko yambela ngondenge nini bozu ya ngondenge nini. Bozondima to boza ko ignorer kaka. Oh likambu ya maladi o ya coronavirus bayika kati na biso bazondi mango pe ba mususu bandi makango te balobaka ke maladi wana ezali te mais pona biso tomoni ke maladi wana ezali mais esengeli komibatela kaka makasi na kolata kashine na yo pe na kosokola maboko na savon. Vraiment ça c'est bien. Mais pendant qu'on se prévenir par rapport à la maladie wana bino siko bosa na ndenge nini? Bon kaka komibatela kosokola maboko na savon 3 fois par jour ou bien dans chaque 30 minutes kosokola maboko na savon soki osilisi kosala misala songolo pakala kobima kozonga kosokola na yo maboko komibatela pe na kashine le lenga to chikoloba. Vraiment merci beaucoup. Na lingi na tuna mutuna ya suka. To yena niveau ya commune Ngiringiri bayebisi biso na mosika ke Asbel moko kombo nango association Congo Avenir et Développement. Oui, merci ndeko na ngai pona motuna malamu uti ko poser ngai. Bon, nayoki déjà pona Congo Avenir tomoni yaki makasi na ampleur ya bien. Biso pe tozawana pona ko soutenir yango to participer pe na ba réunion mais na sengi na bandeko na ngai nyonso Congo Avenir o ya biso to appuyer bango to pesa bango. Mbote papa. Awa tozali wa pepe kombo nani? Kombo na mito na Sayo. Na commune Ngiringiri. Na commune Ngiringiri. Vraiment biso tozali pe vision d'avenir média tozali en plateforme en ligne tozali aussi ko travailler na association Congo Avenir et Développement. Yango to to na yo. Est-ce que likambo ya maladie au coronavirus bino awa na commune na bino boyambi yango ndenge nini? Toyambango tomibatela kaka maladie présent na Congo tomibatela to se protéger bien. La maladie est en Congo. Vraiment ça c'est très bien. Maintenant Asbel moko est en plein makasi ya Congo Avenir et Développement. Est-ce que bino na commune na bino Ngiringiri boyambi Asbel wana ndenge nini? Toyambi yango bien, eza bien, tokota pe ba réunion et les carapé bien. Vraiment ça c'est très bien. Na sepeli makasi ndeko na moi si tomoni azoteka ya mwana pe tomoni azala cash ne na ye azali pe ko se protéger biso pe to yeto tuna mituna à répondre biso na mukie oyo apesi biso comme yano. Vraiment merci bing maman to se
tozali chaîne ya télévision tozoyoka asbel moko na niveau ya ngiringira awa kombo nango Congo Avenir et Développement eye na ampleur ya makasi na niveau ya sayo awa mais na bino oyo bino moko banotable ya sayo boyambi yango ndenge nini toka mpona Congo Avenir naokai basango nango uta kala yango mpenza aza na initiative moko ya bien azokosunga pepe ndenge tomonaka honorable Edi ye azokosala makambo mike mike kosunga babola bato bakufeli ezosala mpenza bien bainitiative ya boye na mboka ifo ezalaka mo ebele bahomme d'affaires baza na mbongo. kombo nani ko papa? kombo na ngai Jean Mokise. awa tozali wapi awa? tozali na kwa ya balabala Luka na Sayo. Vraiment biso tozali vision d'avenir média accompagné na bandeko na biso ya Congo Avenir et Développement yango toyeto tuna bino likambo ya maladie ya coronavirus boyambi yango ndenge na niveau ya bino awa sayo. Bon nani tozoka basango ke maladie ezali comme tel na bilili pe ezalaka conseil ba journaliste na ba conseil mboka tata mais nanu na moni pe ezali maladie yango ke moto ezobela maladie vraiment c'est la précaution donc on sera beaucoup pour la cache à tout moment pour contagion sikoyo ndenge bozoyo kalango mais bino mo sikoyo abozali ko se prévenir ndenge ba konzi bazolo ba il faut ko se kolora maboko nyonso tout il faut ko tangola na cache ne na yo na yebi te mo na cache ne la bana la nyonso tout bango tozali na kati ya mai na savon tusiache bongo kosokola vao mosokoli ozoli osokoli ekaka bongo na conseil ozopesa na baminganga vraiment maintenant papa toyoki asbel moko association Congo Avenir et Développement na niveau ya ngiringi awa bozoyoka yango ndenge nini? bon loka kaka ezali mais comme tona participer kuna te okontanda nakoluka te nakota kuna te na kati na ye makambo na bango ndenge nini osala luka moya kopesa pembe mais likambo ya baassociation ezali malamu to mabe? ezali malamu na mboka oyo ezali association za mboka malamu te pour développer mboka il faut association ezali ebele vraiment ça c'est ba idée ebele pour développer vraiment asbel oyo toakosenga kaka bakolo nango bakoka mpe kopanza yango mpona ngiringira awa eza na mouvement moko ya kosakana te nakosenga mpe diyele aya kotala mpe bango te c'est ça aussi c'est ça tokosenga mpe na honorable ose badi bango association yango oyo kutana bango bosola eza makasi na ngiringiri okozwa ide te donc vraiment nazopesa bango bafélicitation tozomona bango basaka basalongo bainitiative ya bien na jeunesse encadrement jeunesse vraiment eza bien donc topesi bango mpenza longonia association wana lelo bajeune bakomi koraisonne mpe ndenge nini tokosala mwa mosala maboko par rapport ya association wana soki association wana ezalaki te bajeune ebele bango base retrouve te donc vraiment longonia tozosenga na bango nde bapanza yango mpe na bakomini mosusu bakomini wana bazwa mpe baavantage lokola ngiringiri ya sili. Ça c'est bien vraiment merci beaucoup. Comment on a Nico comment on a Cardozo Mamba vraiment biso tozali association Congo Avenir et Développement accompagné na bande ko na biso ya vision d'avenir média yango tozali ko tuna bino ka motuna moko ya mokie likambo ya coronavirus oyo babengi COVID-19 bino awa na niveau ya sayo aboyambi yango ndenge nini maladi wana naza ko conseiller bande ko ngai maladi wana ezali to négliger yango te ezali ezoboma bato maintenant il faut que vraiment ko tosa mibeko oyo baminganga balobi na bakonzi ya mboka po baprincipe bapesi biso faut tosalela yango po te tozwa maladi wana te vraiment sikoyo baprincipe nini po bande tozoka bakonzi bazobakeno faut kosokola maboko nyonso tu kolata cache ne mais na bino mpe eske bozo respecter yango to bozo respecter yango te bon eza na ndambu ya bato baza kokota ngona bakota doute bandima te ke maladi ezali mais yango na profiter koyebisa bango ke maladi ezali il faut kosokola maboko il faut kolata masque mpona kose protéger vraiment ça c'est très bien maintenant mpona kosukisa toyoki ke na sayo awa association moboye asbel Congo Avenir et Développement est-ce que makanisi wana ya kocréer ba asbel mpona kotombola mboka eza mabe to eza malamu? eza makanisi ya malamu d'abord mpo mboka edéveloppe fozala nano ini boyokana bozala bomoko mpo boavancer liboso vraiment merci mingi ndeko na ngai vraiment tosepeli makasi makombo nani komona majanina oyo toyokaki bato bazokufa na mikili ya poto na corona tondimaki ke maladi ezali ebandi mpe kokota awa mais tokomi kodute nango mpo neti lobi nakomi na ngiringiri
bandeko moko bakufisaki mutu na bango na accident baye kotia ebembe na morgue ekomi babimisa ebembe bakenda kokunda ekomi bayelasi bango te akufaki na corona toklase na bibembe ya corona topesa bino ebembe te tomoni ke ekomi nango baje seke maladi yango eza nango te ata kufisa maladi yango mpe eza tokoki kovivre yango neti bamaladi nyonso so baregistre bato bazokufa na malaria na typhoïde to ekoleka ebele koleka kutu bato ya coronavirus bakokomisa biso kaka bamesure moko ya bien bamesure wana sukola maboko tobeti aso une semaine ma ezalaka te nayoka kutu soki koyebi soki ebanda toko na sukoli te mpo ma eza te yango mpe nangi na profite occasion mpo na koyebisa mpe bandeko na ngai to bakontina biso boyoka nangiengi awa bazo réclamer depuis 2 mois wana babe tofuta mai te tofuta courant te awa mpe baza kobénéficier yango te mama loba na likambo moko ya mai wana eza te siko ngo mbangu koyobe ntina oloba nazoyoka so nte mpo na olinga nde lekazi ya biso solution moko eza na niveau ya ngiringi awa Congo avenir et développement balobi asbel wana eye na ampleur ya makasi bino boza babita ya ngiringi boyambi yango ndenge nini na makambo nga mpe nayoki yango mingi mais nayebi nani makambo eza na kati kuna te me nazoyoka kaka bamieni nango Congo avenir to me osintegre toyeba mpena nini elekana na kati vraiment tosepeli makasi vraiment bakondi vraiment bino mo boyoki tout oyo mama oti koloba eengage kaka ye mbote papa mama awa tozali wapi awa toza na avenir Luka na Ngiringiri siko kombono nani comme yanga Rega donc maman Rega tolingi totuna moko eza motu ya makasi awa likambo ya coronavirus bino awa na niveau ya Ngiringiri boyambi yango ndenge nini likambo ya coronavirus na Ngiringiri toyambi na oka moko te donc awa na Ngiringiri malade wana eza te te toyoki non te toyoka baleson di ke ezali mais non tomoni pena te vraiment sikoyo likambo ya courant na mai awa bayisi soki eno 2 mois tosala courant na mai ofele sikoyo bino awa est ce que bobénéficie courant bobénéficie na mai papa kutu makambo kuta courant na mai tika non tozala biso suna courant te mai mpe ezalaka te vraiment sikoyo bakonzi bazali kolanda yo malamu conseil nini to liloba nini oyo koyebisa bakonzi mpo bayoka yo papa botika biso courant mai kutu banda boloba 2 mois tofuta te eyaka nango kutu te tobénéficie nango te eyaka une fois par semaine en plus na butu bato baolala te basufraka mpona kotoka mai courant kutu ezalaka te maintenant mpona kosutama kombo nani ko kombo nanga mama Igeti awa tozali wapi awa tozali na Ngiringiri juste na direction ya Sayo bon maladie na tozoyoka yango ayer na bacommune mosusu eza me na commune na biso ya Ngiringiri non totrouve ata ka moko te ya moto akufi soit moto abeli coronavirus mais tozoyoka yango ke ezali maintenant sikoyo likambo ya kose protéger nde baobi keno tolataka bakasi ne tosokola maboko ere nyonso to est ce que bino mpe bozo respecte yango bon bazoleka na nzela bazolata bakasi ne bakosokola maboko bakosokola yango na mai nini mai ezobima te mai ezalaka te na Ngiringiri 2 semaines 1 semaine mai ya koluka mai yango kobanda kosokola maboko à chaque fois kobanda ozwango wapi donc soki na comprendre Congo avenir et développement asbel wana toyoki babi na Ngiringiri vraiment eye na ampleur ya makasi ezali kotelemisa bato mingi vraiment bino awa sikoyo boyambi yango ndenge nini bon ezali na ampleur ndenge olobi nga mpe nazali moko ya membre ya association ndenge ezali wana soki bakonzi ya leta batie maboko na baide oyo babureau ya association baza nango en tout cas ekosunga bajeune ya ce n'est pas seulement bandeko ya commune ya Ngiringiri mais na babanso bakosintegre na association Congo Avenir ekoede bango Congo Avenir de bokiki eza Congo Avenir et développement ekoede jeune nyonso mama papa base développer bazali membre na kati ya asbel oyo donc ni koloba keno bakonzi bata maboko mpona asbel oyo ekende liboso econcerne kaka Ngiringiri te econcerne ka Ngiringiri tango bana na Kingasani tokona na Masina oyo bake association Congo Avenir eza na Ngiringiri na direction ya Sayo mbote papa mama comment on dit comme la maman Rose mpona nga nazondima ke coronavirus maladie ezali mais baaventure ekoti mpe mingi mpo toza ya na biso moko ndenge ndeko na nga alobaki toza ya na biso moko propre bazwi aza na coronavirus ye moko kuta ke ni tout ni basymptôme oyo balobi ya coronavirus ake hôpital bakangi na coronavirus bakangi na coronavirus famille na atiki bana atiki mobali balandeli bango te balandeli bango te baconfiske kaka ye moko ti asali 3 semaines baye kozongisa na ndako mais sikoyo bana oyo bazalaki na mobali donc toyoki asbel moko na Ngiringiri eza na fleur makasi kombo nango Congo Avenir et développement oyambi yango ndenge nini na matoi na yo bon nayokaki yango nayokaki mpe bainitiative nango toza kotombela bango kaka bakende malamu toyambi yango vraiment
maboko kofungwama. Vraiment tosepeli mingi, merci beaucoup, vraiment à la prochaine. Bote papa. Papa kombo nani? Kombo na ngai papa Manzalando David. Awa tozali wapi awa? Tozali na avenue Luka numéro 147 na atelier papa double. Vraiment na niveau ya atelier na bino awa na ngirengiri. Maladie oyo ya coronavirus bino awa boyambi yango ndenge nini? Maladie ya coronavirus ezali maladie oyo ezali ko exister. Yango tozali ko senga na peuple congolais nyonso à se protéger, à zwa casse na ye, à même chaque jour ya ko bima na ndako na ye avant que abima azala na casse na ye. Vraiment na moni bino pe na kuti bino boza ko sala misana bino awa vraiment na moni bozali vraiment protéger, neti papa na moni azali bien casse na ye. Maintenant boko pesa bande ko mususu conseil nini o bazali ko ndimate ke malade on ezali. Conseil tokopesa bato kaka tangu nyonso avant que mutu abima na ndako azala na kashine parce que maladie ezali kokipe richete pauvreté ezali kokipe de président ezali kokipe pe de président nyonso alors soko se protéger te et que okufi ezali buzoba na yo moko parce que bapesa biso ndakisa ete top se protéger pour maladie wana ezwa biso te. Vraiment merci mingi maintenant toyoki bezi moko ampleur moko makasi pona ya association moko bimina ngizana ngiringi Congo Avenir et Développement. Bino on ngiringi boyambi yango ndenge ni tombo zali na likanisine pona Asbel wana. Asbel wana ezali Asbel ya bien Congo Avenir. Oyo ezali na ba avenir oyo ekobongisa mboka notamment quartier na biso. Ezali oyo ekokende ekomemisa quartier na biso liboso. Du tozali na nini moko faut soutenir yango po ekokende liboso. Vraiment merci mingi to sepeli mingi. Tomoni papa na biso a bazali na télé na bango bazali ko sala misala na bango kitoko bazali pe protéger pour na komibatela contre maladie wana ya coronavirus. Merci mingi vraiment.